Bien, notre cher fidèle de Tala Lelo News 10. Merci d'avoir choisi votre émission Tala Lelo, une émission de genre socioculturel, une émission de découverte. Mesdames et messieurs, cette émission va vous permettre à ce que vous puissiez découvrir beaucoup de choses sur vos invités. Et voilà votre humble serviteur, le Mokate de la presse, Julien Botalatala. Tala Lelo, na cadre ya Mekato plus introduction, le Mokate de la presse, toujours dans le système ya Infukama, d'éléments, un après tout. Ngrso nga na bino na ndako na émission na bino Tala Lelo oyo. En tout cas, un grand merci na baetu botala biso partout dans le monde. Un grand merci bongo na staff technique na ngai, na Daril Diwantesa aza na caméra, et pourquoi pas na El Sublime, joyeux anniversaire, na monteur na biso Nevin Mputu, et pourquoi pas na mère Mela Bela Dinganga. Ntango namonaka mère Mela Bela Dinganga, namoni mama ko mama Elisa Pedro, pourquoi pas na mama Titi Pedro, famille Pedro, famille Botalatala mobimba, santi tanti Botalatala lebi boza partout botala biso, na les champions Malela de Londres, Freddy Mayemba, PMI Mawetu, boza partout botala biso. Mais toza na invité so topartage mingi oyo boyebaki te. Nkombo na ye Gino Caporeji, ndenge babengaka ye moto ya yambo mpi moto ya commandant de bord, nde bazobenga ye mikolo oyo. Toyoka tosolola na ye le noir, mais eza nini soki tonga tosolola na ye? Bino moko nde bodécouvrir yango awa. Losako, Gino. Ouais, losako, ndeko Julien Botalatala, tala lelo. Gino Equalizer, votre impression par rapport à ndenge oleki na site Tala Lelo News 10? Eza plaisir mpo talaka yo oza moto na biso oyo eza mpe bord na biso. Donc tala lelo oyo ekende kaka nini miko baa bawumela ti site oyo mpena. Donc ewumela, wumela, et puis Julien Botalatala wumela ti kota suka. Donc tosepeli, Nzambe atiaka alupemba, quoi, voilà. Merci beaucoup, Nzamba Tchalou Pemena Baye bolanda biso partout dans le monde à travers Tala Lelo News 10. Mais Gino Caporeji, osala bien, osala nzembo toyambi en tant qu'artiste musicien, mais osala vraiment vocal, vocal moko ata plaisir avant tokota kata masono biso. Ah, mais vocal tout à l'heure na micro. Mo lo mo beka ya bafano ba batalo siko. Ah, botalatala, eske oyebi ke motema mwana moto esekoma nango e motuka matinda ye komatisanga ngomba te na 5e vitesse, noki namela pema, nasala crise cardiaque. Mamadou Jerejef, nalela tata banda banakaka, voilà quoi. Gino Caporeji, baye batala biso partout dans le monde. Okoyeba bayebi, c'est bon, bayebi te, baodécouvrir sikoyo album nani, orchestre kombo nini? Te, orchestre ezaka kombo na nga Gino Caporeji. Okotia Gino Caporeji mpo banga balongo so elongo bakende kombo. Oh non, même pas, même pas. Ezaka bongo te, kombo na Gino Caporeji, monsieur le noir, commandant bar nga kaka yanga. Orchestre esali combien de temps déjà? 3 ans yango, 3 ans. Est-ce que disque de ebimi déjà, baproduction déjà, ou bien ndenge? Oh mais oui, disque ebima déjà depuis année passée. Beti beti beti, tozobeta-betaka ti lelo. Mpona tuni likambo disque ebima déjà. Pourquoi? Parce que disque liboso obimisaki bachambre promotion, tomoni eloko te. Producteur ozwaki abwakisi yo, et puis tomoni susu okoti su studio lisusu mpo obeta su bord mosusu. Eza nini? Te, bon, biso tona tobata polémique te, nayebi ke bino. Lobengo polémique. Non, biso bon, omoni na so na temps polémique te, ocomprendre, hein? Mpo nabimisa disque, bato bayebi banzembo oyo na toyemba dubidu. Donc basere to ya nord bayebi yango, batonton to bayebi babolingo bamposo, ocomprendre bien que problème ya promotion tokutani nango. Nini ezalaki à la base nango vraiment? Te, mais promotion eza l'art. Soki batieli yo bamoyen te, osala promotion ndeni? Promotion eza l'art. Donc yango wana torésilie contrat. Bon, so tokota studio, eza kaka ke tosala mwa bonus, toza baartiste, bainspiration ezalaka tous les jours. Donc lo mwa plaisir ya osala bafanatique na biso eza nango mabe te. Voilà, yango tosala yango Bongama 2016. Donc bato tu fo babongama. C'est bien, Bongama 2016 tobeta liso. Mais na disque ya liboso, producteur ezalaki nani? Ah, botalatala, oyebi eti, oyebi eti so toloba trop, esalaka neti mwa pipe. Toyebi no ye, oyebi no ye, bato mpe bayebi na bango ye quoi. Lelo moko mima boye. Na ngai, mon frère oyo live te, salut quoi. Kasi bongama, kasi producteur suna ye kaka mon frère na wana ou bien moto mosusu? Te, bongama to wana biso moko ti naobundaka na mwa bapropre moyen mike mike. Nini eza la base esala eloko ya bongoma? Producteur boyokani na ye, ekomi oyebi na oye ya mbala oyo mpe boyekomi oyo moko lisusu. Nani misali? Nani ebandeli bobanda su yo moko? Na misali liboso te, so banda epa na nga mwa mobulu, mais lokola ya bato ebele esalama bongo, esalaka makambo tokutu ezala nango na monde na voilà. Nga na nango mwa moke na bandika sikoyo nakute nango, donc c'est pas grave. Et puis eza nango ya liboso, donc je suis très jeune, na apprécie na eloko te, tu vois, très jeune, donc na mobesu nde nalia. Ouais, voilà, nawela nini, donc eza nango bongo eke ya liboso. Après on avance, y a pas de souci, on avance. Après ntango obetaki disque no ya liboso, bato basoutenaki yo mwa batesto moral, mwa bafélicitation, baartiste musicien nani? Bato tu oyo tosola na bango, bato tu so otangi moko, otangi mosusu te, komi problème, mais bato tu oyo tosola na bango, place baza, bayebi, bafélicitanga. Balandi émission ta lelo, nayebi ke boza na plaisir makasi botala Djino Caporejo ndenge ye ete, mais achange bao bakomoni pourquoi. Nzambe azalaki Nzambe, aza Nzambe, akotikala Nzambe, mais moto achange ta lelo. Mais nga mpe esenga plaisir makasi. Djino Caporejo, bongama, pourquoi likanisi ya bongama? Bon, bongama ndenge ezaka, biso tofo tobongama ti avant toya barep oyo tobongisaki mwa sukoli eza nzoto ozala mwa propre quoi. Yo mpe afosala émission na moi, cameraman asali baréglage, bani azosala nini, abongisa te. Mosusu bayi koto, mosusu babi mpe etengama, baartiste mosusu, yo mpe bongama ezaka na kati ya stratégie. Eloko Fabre atengamisa bato, ndenge nazongisa bato mwa tout droit, ya problème te. Ah, wana eza problème te, ye atengamisa bato, ngai nazongisa bato sikoyo mwa tout droit. Na kati ya ambiance, mais na kati ya single wana eza combien de chansons? Eza ko single te, ya bonus, deux titres kaka, générique na bongama. Bongama ya nzembo suka na plan. Wana oyembeli nani? Te, wana bayembelaka moto te, wana ya banzembo kaka. Moi banzembo mpa oyembela bato, tosala yango déjà, babedele budu, mais ali baolingo, mais wana eza oyembela moto te. Mais na oyembela moto mo surprise, wana eza surprise, nakoloba yango te, tosoleka na ye eya surprise, voilà. Djino Caporej, lieu ya répétition échanger eza nini? High-tech oblige nde mikolo to high-tech oblige, oloba mamba bapulumani te, mpo bato tu babeta kermesse, kermesse. Tokokoma place wana. Ah, so ovandi na dimanche na TV, tout le monde alekisaka image ya concert ya kermesse, mais seul garçon olekisa concert ya VIP ka ngai oyo. Mais bolobela trop te, so elaki moto mosusu wana bon, comme sango grave, mais yanga wana boloba te. Mais ok, olobi nini mpona siège? Mais place ya rep échanger, high-tech oblige, high-tech. Djino Caporeja, bayeba otala biso partout dans le monde, et osala bien vraiment oyebisa bango par rapport ya baartiste musicien oyo mingi baleka batika biso. Vraiment botalatala azwi likanisi wana, omeka koyebisa biso meilleur souvenir ni otika na baartiste musicien oyo batika biso vraiment ebele, oyo bagrand oyo bakenda. Ah, mais meilleur souvenir na baœuvre, baso baloba l'artiste ne meurt jamais, baœuvre. Donc baœuvre na bango, ntango nayoka yango na baradio, na bachaîne ya batélé, ezongisaka toujours mémoire, parce que biso mpe toleka quoi, eza chemin quoi, nzela na biso to. Concert obetaki na Pullman kuna na Grand Hôtel, ezalaki production ya nani? Ezalaki barbecue, ezalaki nini to ezalaki nini? Parce que Barbecue na Pullman ndeni? Non, ezalaki mpe na show, concert acoustique en plus. C'était prévu Ferre Chair de Poule pa beta, mais tomonaki Ferre Chair de Poule abetaki te. On dirait Jean Equalizer nde moto. Te, nayebi nanga pour nga nayebi kaka, nga nayebi kaka baFerre ya ngai. Donc nga nabeta le 6 août, donc voilà quoi, concert acoustique. Donc mpe soki kutu image so tosisi kaka lobo tia mpe bato bakobule nde toloba tofente quoi, voilà, c'est tout. Oyo mosusu etikali nakoyeba ndeni. Nde yo omonelaki, selon yo, kobeta na Grand Hôtel, jeune talent moko abimi, abeti na place moko boye oyo okeba te, oza jeune talent par rapport à baréalité mosusu. Bapecho babeta na African Star, nga nabeta. Par rapport à baartiste musicien. Nabeta na batu, nabeta na New York. Par rapport ya wana ozalaki na nsima ya moto. Oui, donc na chose jeune talent te, non, naleka etape wana, nabeta na New York. Madonna abeti samedi oyo, samedi elandi so tobeti Jino oyemba na podium ya New York, akozwa jeune talent te. Par rapport ya Jeune talent te, nayemba Zadio esimba, Chéran Leve esimba, Dubido esimba. Jeune talent bongo azala jeune talent oyo na ayemba te, eloko esimba te. Par rapport ya groupe na yo, c'est-à-dire image oyo obimisi. Loba eza jeune groupe, mais jeune talent te. Jeune talent ndeni? Jeune talent kobetela pulmana, jeune talent fabala na tinel tia bunda malembe malembe, comprendre ya solo te yaya l'esprit. Baotala biso partout dans le monde, balingi bayeba par rapport ya production ya Pullman na concert obetaki wana, parce que outi mpe kobeta awa na St James Hall. Baproduction wana nanu tobeta nao ya Pullman wana, ezalaki nano nani azalaki producteur nango na? Te, topesa no mbote na mare Milan Bela Dinganga, amoni kaka bapetite sœur bango. Mare alinga so azomona bapetite sœur boye, esalaka mwa bien. Omona bapetite sœur bazwi mwa ntikele couleur. Mare Milan ye moko azali ayebi. Puis napesi bamasa nanga to ya Londres, banazer Kalongi, baza mo ebele. Olobi par rapport à concert ya Pullman, esali nini? Producteur ka Pullman, Pullman ka ata Pullman bango moko Pullman. Est-ce que Gino Caporeja se retrouvaki na concert ya St James Hall? Kitoko, merci na ve nanga Gbada, ah, Gbada Lidusa Munduki. Par rapport ya arrestation na ye, mpo na yo Gino Caporeja, impressionnant? Non, mais vi alakisi kaka ezalaki nango grave te, babimisi na bango ye mpo moni justice babata mayele ya kosakana te. Bajuge wana bayaka wana blague kutu te. So baye batika yo, donc c'est que ça va. Donc nde batikaki vie, c'est que ça va. Bamare balimbisaki vie, vie abetaki ndule plein, bato bayaki, donc ça va. Yo moko etaki vie na petit na ye, lisoni bobetaki nano na kati ya nsima, après caméra to na nsima caméra to? Wana sikoyo ya nsima caméra, tokobimisa wana liboso ya caméra wana bimi neti mwa musha okompa ya nsima caméra, ya nsima caméra wana mama mushaha. Message okopesa na baye baotala biso partout dans le monde mpona bonus ya eloko ozobimisa wana? Non, bato basela bongama, danse ya moko nsima mama Mongala. Danse eza moko nsima mama Mongala. Omoni na ndenge ngambo ya Brasa bayelaki biso Tibeleze, me na bino nsima ya mama Mongala. Nsima mama Mongala, ça veut dire? Après mama Mongala, nsima ya mama Mongala okozwa mama nini? Okozwa mpe mama Moswahili. Ozoéduquer nini to message nini opesa par là vraiment, nsima mama Mongala? Nazoéduquer batonton bazala babondumba, balingaka kobalabala basi trop. Natuni ese nsima mama Mongala okozwa siko mama nini? Mama Mokongo to mama Moluba? Voilà, nazoconseiller bato bazala fidèle na bamare, voilà. Un grand merci vraiment à les champions Malela de Londres. En tout cas, nabi partout botala biso, toza toujours partager kana Gino Caporeja. Ondimi te pourquoi? Ondimi te, ondimi te. Yo moto lobi nga na ondima nde. Boya nde. Mais faut nandimisa yo po yo ondimisa peuple. Ba comprendre que tokotiaka na français après mama Mongala. Donc tobongola bana eloko mi après mama Mongala. Bon bongo. Peu compliqué bato trop te. Nsima mama Mongala, so nsima mama Mongala wana danse nyonso eza no nde? Mais faut zela tant omona yango, voilà. Gino Caporej, osalama bien lelo. Vraiment toya kosurprendre yo vraiment mingimingi ya kosolama mingi eza te. Tozali na besoin kaka tomona nde travail, parce que bato bamonaki mpe disque ndenge ezalaki, baebele mpe base retrouvaki nango neti bamalela de Londres, les champions na bafrena. Champion napesi mbota to Malela de London, mais aka abosananga, mais yoyebi kaka les champions. Mosu mwa babulo mpo ye oyebi kaka ndenge ezalaka, yo mwa fo mwa teso mwa telefone. Nayebi ntina nalobi boye, les champions. Mwa barappel mpe esalaka mpe bien. Te, nayebi kaka ntina nalobi quoi, le champion ye moko ayebi. Ah, naleli. Danger. Gino Caporej, lelo vraiment toyaki ma tosoloma mingi te, mais totalaka nde travail nsima mama Mongala wana, mpo baesi base retrouvaki deja na disque ntango ebetaki, bato ebele basepelaki na baclip, et puis tomonaki me na batrophée. Vraiment ozwaki, vraiment nayebi te eloko nini okoloba so papa. Ondimanga mwa dimi boye, esalaka nga mwa grand bien. Biso tondimaka so eloko esalami ya malonga. Kasi yango wana ondimi nga mwa dimi ti maki ozondimanga kaka te na Pullman botalatala. Julien, vas-y, continue na yo. Mpona batrophée wana otalaka baclip. Esani. Mwa impression par rapport yango? Non, boulot, boulot kaka, boulot baprofessionnel, naku badécouvrir te, omoni. Djino, tomona likambo awa lelo oyo, Koffi Olomide, Koffi Central, Serge Kayembe, Basec Production, tozomona baartiste misie, mais Djino Coliseo nde bazwa ye te. Eza nini oyo eyosalaki Djino Caporet James bazwa ye te? Komangelo lelo mamutu abimi kaka boye 3 ans, vraiment boya komopota na ye moko malgré vie ya mobali. Mpo na yo vraiment, olekaleka ta na mamambo wana mosusu te, ezoya nde bozoyokana te obenini? Te, kopota na nga moko kutu nde bien, ocomprendre? Kopota na nga moko bien, tu vois, au lieu ozala moto otiela moto motema, moto yango aréalise na ye. Même la Bible le dit: maudit soit celui qui se confie à l'homme. Tu vois, moi je me confie à moi-même. Lelo bato bakoma na balabel, nga mpe nakosala label na nga, Caporeji Music, nakoproduire mpe Plata Basse. Ozo comprendre pourquoi ka fo esi baproduction ngo yaka combien? Makambo mosusu mpo tokoloba ngo na batv te. Nga asala album nga mona mbongo na nga, mona futa studio, makambo tutututututu, tu vois. Soki os'informer, otuna peut-être pour dupliquer 2000 CD na Paris ou na Allemagne ou je sais pas, en Chine ou quoi, tuna na prix ba ça, tu vois, c'est pas des millions. Donc ça sert à rien. On peut collaborer, tu vois, collaborer. Tant que asali disque et tout, bon, tosololi, yo distribuer, bimisi ba CD, tiens, toteki, tokaboli na biso wana, c'est bon. Mais que ozala, parce que moto aproduire moto mpena ke déjà basomba ba CD te, tu vois. Donc moi, producteur atieli bamoyen eza te, parce que les CD tokaba yango, tokaba yango. Mais nous, on paye les studios, on paye les ingénieurs, totiaka bacarburant, on paye les musiciens, donc babongo soki bose retrouver nini ataki baartiste musicien? Tose retrouver na miracle, kaka miracle, je te dis. Mais Djino Caporet, bafan na yo mpe partout bazala mpe na besoin bamona mpe na bafeaturing, mais nde baloba vérité te. Ouais, oyoteka te, okabana no baCD oyo nateki 50 000, mais so oteki 50 000, faut koma na lar. So oteki 50 000 kaka na Congo awa, donc ozwi 50 000 ya yo moko, disons oteka na 1 euro, donc ozwi 50 000 euros, c'est déjà, il y a déjà montant. Mais moto aloba ateki 50 000, mais il galère. Donc faut toloba vérité, tu vois, faut toloba vérité, toluka tosa Nzambe asunga population banosomba baCD, tu vois, mpo bamapa basomba yango, baunité basombaka, baboki bapeyaka, mais ndeni bato bapeya musique te. So tokopare mpe Djino aobeta ne musique na ndenge bafere na ye aosone ne musique te, mais azali kaka musicien. Bato tout sauf moto te. Ya bamisie mosusu mpe awa na mboka na biso, musique eyelesa bango mso, yo nde yo olesa musique. Musicien tout na mboka oyo atekaka te, oui. Botango disque ebima, bato bakina ya baédition wana. Mais so oteki noka 2000 ou 3000 ou 5000, toi combien de na mboka oteki noka mosusu 3000 ou 4000, yo kasi yango na vente. Ozoboya bongo mpo baninga mosusu ese etekamaki. Yoka, nayebisa yo, makambo akoteka eyebana na miso, ocomprendre? Batunaka te, moni neti Maître Gims atekaka. Mais baartiste na biso mpe batekaka mpe na baniveau na bango. Totekaka te, totekaka normal ba 5000 vite fait là. Nazo accuse mutu te. Yo komi na ba 5000 wana te, yango ozobaki no bato nyonso en général. Koma na ba 5000, mais nazo biso vérité. Problème na biso na Congo, on n'aime pas la vérité, tokosaka trop, yango toévolue te. Il faut tobondela bato banosomba biso. Jour banosomba biso, totika koyembela bato, totika kobwaka bato. Tobwaka bato mpo bato wana basunga biso tozwa mwa lar, mpo nzembo kotulelo na studio, oyembi pene bandeli ti suka, yo moko obwaki moto te, ozwali konda mpo oteka te, otindela bato na ba WhatsApp, bakokotie na YouTube, bato batali na bango, et puis voilà, on vend pas. Bakosa yo teke yo ngana. Soki moto akomi oteka million, matolo esili. So tokomi oteka bamillion, matolo evide. Yo Maître Gims ayemba moto, Black M ayemba moto, Barafat babwaka bato par plaisir, baSerge Beno babwaka bato par plaisir, mais biso bwaka bato par plaisir te. Eza na liste olo ozala na texte ya nzembo, okoti na kaye mwa monene ya bakombo ya bato na studio, ozo comprendre? Mosala. Faut toprier Nzambe, tokota na baretraite, makambo wana esila, ebongisa miziki na biso. Bamusicien mosusu babetaka awa, babetaka place kaka torepeta, babwaka bato te, mais faut tuna bacontrat bazwaka. Mais biso soko tobeta vrai ndule mpe rumba, mais pourquoi to se retrouver te? Non. Bamisa batika kokosa na TV, faut toloba vérité, tobondela Nzambe akota na mitema bato balosomba baCD. Voilà, wana eza message fort. Eza message fort, mais eya mpe na bafano mpe partout bazala mpe na besoin bafeaturing mpe, parce que toyo tomona bafeat na bato mosusu. Na tout le monde nasala featuring na Celeo, clip ese ebimi, ezoleka ti. Ouais, c'est le scram, je salue. Nga na ouvert na mutu tout, je suis ouvert. Bape mpa na yo moko mpe okobengisa mpe bato. Nasala featuring na batalaku na nga, babwaka basima ma mongala, nga te na babwaka yango baanimateur ya featuring te. Djino Caporez, bato baretenir nini nde oleki na émission Tala Lelo? Non, merci, basoutenir biso et puis voilà quoi. Biso tobundaka mpo na vérité, la vérité, bato bacomprendre vérité. Surtout nga na babunda na bato banosomba CD quoi. Bato babundaka makasi mpo na vérité eza bato oyo non bakomi te. Mais bango mpe batikala baicône lokola ba Martin Luther King. Ah, nga na beti na Pullman na banzembo lokola badubidu na propre boye. Olingo okomisanga te wapi? Bato ebele bakota congé na musique, batongaka te. Nga okotanga 5 jeunes musiciens na kino, otanganga te. Bref, sino te baloba nga na mikumisa trop to. Mare Bela Dinganga, oyo eka émission na yo quoi. Mare Bela Dinganga, mare Milan, tozela yo quoi, tozela yo, commandant de bord. Yango siko tokota na bongama quoi, voilà. Lieu ya répétition et puis numéro ya contact na baotalo partout dans le monde. Non, numéro ya contact, bato bayebi na bango, bayebi te. Bon, baluka biso na bafacebook et tout ça là. Donc parce que nango mpe numéro mpe bango mofinga na bango to, ça sert à rien. Donc bato bayebi. Bafinga mpe. Trop. Yo misala face mabe, misala face moko ya koboya. Naza mbumetela. Liboso nanu na ebandi ozali koboya bato tu na place outaka na makambo tu ti lelo, me tokamwe na bongamaka Djino Kalizaka achange na. Ave na ngai Binada, Binadama, c'est mon père. C'est bien so lelo osalaka yango so obandaki boye na ebandeli nge esala bien. Ebandeli mpe ezalaki kaka boye, boza comprendre nde te. Ebandeli vraiment ezalaki boye te, ndoki nango likolo. Donc ama liboso ndo olakisa kaka na BCBG, mais tala lelo ndenge ochange na émission eza, tala lelo. Non, ebandeli ezalaki kaka boye, ocomprendre, ezalaki nango kaka boye. Sikoyo ezalaki nde Djino nde alongwaki, pas n'importe qui. Djino alongwaki, eza mbonge. Tomona mpe baartiste mosusu mpe balongwa mpe bakeyala bango mpe polémique te, ya kofinga te, ya koboya te. Fingaka bato te. Nga na finga, nga na éduqué. Moi, je suis parmi les na génération, na jeune génération. Baartiste oyo ya mbanga mpe oyo baboyaka. Non, écoute, s'il te plaît, naza parmi baartiste oyo baza instruit, bien éduqué, bien élevé, bien grandi, collégien, universitaire, tu vois tout ça. Nga finga bato te. Nakoclashe motu, oui, so clash ezalaka nango na ndenge ndule. Clash so otuni même baJay-Z baclashaka, baSnoop baclashaka. Donc clash eza normal mpo eza ndule. Biso to tobeta compétition, so baclashe oyo olela te, mpo yo mpo clashaka miseni na clashaka te. Pourquoi Congo bongo bimisa nga nde impoli? Non, nga na impoli te. Topesa biso image wana. Te, bato nde nga moto ya mayele, bato ya mayele nde bamona bango neti bama baimpoli. Mais Djino, tozanga no mpe dernièrement bobaki fo oketika CD epa. Topesana mbote na vite na matanga cellulaire. Obi mpo na CD. Te, mais dire vf nga mona déjà na YouTube déjà, yoki baplan baolingo, ça va, badubidu, tout ça, c'est bon. C'est bon déjà na vi na. Oh, c'est bon, toalai na nini, na comment on appelle, na matanga cellulaire. Obeti mpe lisolo ya cellulaire yango, meilleur souvenir otika nango mpo na cellulaire? Chanda tulekela bana bato mutanda waja asikachunga ndima kwetu twendo yo yende bilele mamwani ndekela mamwani twimbile anganga njuma ndima kwetu twendo yoyo. Voilà. Djino, lieu ya répétition pongo tochite na émission na biso ndenge ezalaka toujours, tokomi na suka. Ah, toi na Kasavubu, toi na Gez Arena, torepeta ah, mardi, jeudi, ça dépend. Bajour mosusu mpe spécial, tobakisa bajour toza awa. Bon, voilà quoi. Ozomona na orchestre eke ndenge nini, nde obandaki nango na ebandeli ti na sikoyo lelo 3 ans, ndenge oti oloba? Te, ça va, tokufi nanu te, tokufi nanu te. Tant qu'il y a la vie, il y a l'espoir. Donc voilà, tokufi nanu te. Djino Equalizer, moi deux trois personnes ya baotalo partout dans le monde. Bon, bamasa baza ebele, bamasa baza ebele, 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 ebele. Donc ebele, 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 mpesi bango tu mbote. Bao basoutenir nga, mes potes, mes amis sur Facebook, mes amis sur Instagram, Snapchat, machin, tout. Voilà, je vous salue. Les filles surtout. Les filles, je les salue, hein, tonton na bango quoi. Voilà, bazelaka bongama pour très bientôt. Là tobongisa déjà kutu déjà baclip, bachorégraphie, tobongisa batruc et puis bamona nsima mama mongala quoi. Mama mongala ngo oyebimaka bonisi wana. Donc kala te, toannonce na biso te oyo toannonce. Non, tobimisa ngo attaque, ouais. Toannonce te ke o tel jour te, ta tobambi kaka ebimi, voilà, ouais. À travers émission ta lelo, topesi yango kaka bonne chance ndenge ezalaka toujours. Babi faut kosoutenir oyo mo baose Jean Equalizer. Merci beaucoup vraiment na nde totiki yo kalami te. Soutien quoi, soutien yango mpena faut bo soutenir. C'est trop dur, mosala oyo ya pasi ba. Si on le fait, il faut bo soutenir biso quoi, soutenir. Moi omoni mpe toyosurprendre mpe na répétition. Bien que oyaki te na Pullman, oyaki te na Saint James, oyaki te na Bakongo, Congo Central. Faut boexpliquer bango mpe, le seul jeune aobeta VIP. Ngai bato tuka kermesse yango mabe te, kermesse bien. Nga mpe naobeta semaine oyo, na weekend oyo naobeta, nabeta mpe na Fikili, mais moi VIP mpe, mais problème te, babeta na bango quoi. Ah. C'est bon, merci beaucoup vraiment. Nini yango esilaka te, ekomi na suka. Un grand merci na mère Mila Bela Dinganga. Un grand merci vraiment na ye moko vraiment maître Eman Ndongala, maître Eman Ndongala, et pourquoi pas na baetu baotala biso vraiment Sydney Ilanga, et pourquoi pas na ye moko vraiment mutu babengi na kombo ya Gesha Mungani, Dani Nzila, Dani Nzila na kati ya Irlande, Dani Nzila na kati ya Irlande. Un grand merci pe lisusu na ye moko vraiment mama Elisa Pedro, mama Titi Pedro la source, Tantine Botala Tala, Tala Lelo, c'est-à-dire que mère Milan kala mingi te vraiment. Merci beaucoup vraiment. Donc, vous s'abonner na chaîne na bino Talelo News 10. Un grand merci na David Lady Wantessa. Un grand merci na Neville Poutou El Siblimo. Pourquoi pas na Baïtou Mabo Salama Moussa na ba malamu vraiment. Wana bozo ba image ya Jean Equalizer si mama Mongala en live au Botala Tala ya ko sala bino Musala avec Daryl Lady Wantessa. Elonga plan wana ya boye wana ekoma na bord moko ya simple kaka, apres bokoti nsima mama mongala. Julien Botalatala.